Miso mangai seko epaya mokonzi akolongola makolo mangai omotambo akobwakela ngai miso ngai moto wa mawa oyokela ngai ngolu nazali ngai moko batela molimo mwa ngai mpe bikisa ngai yo mokengeli wa ngai nayoka nsoni te nkombo ya tata mpe ya mwana mpe ya eli mosantu amen mokonzi azala na bino azala mpe na yo bandeko babolingo lelo tozali kosambela lomingo la isato ya mobu a eleko ya karezimo tokomanyola mingi mpenza sango elamu ya lelo tosambela e mokonzi yo liziba lya malamu manso olakisi biso nzela ya kobika o lisumu tolala nzala tosambela mpe tokaba biloko tondimi te tosali mabe bikisa biso na bolingo bwa yo bonene tokobonda bongo zambi ya yesu kristo amei mokonzi ya biso obileko binso seko amen mokonzi azala na bino sango elamu ya yesu kristu lokola santo yohane akomi kombo na yo kristu o eteni ya inei molongo mwa itano kino oyo mwa zomi na itano bakisa molongo mwa zomi na libwa kino tuku mibale na motoba mpe bakisa molongo mwa tuku isato na libwa kino tuku inei na ibale yezu akomi osika mboka yoko ya samaria penepene na mabele maye penepene na mabele maye yakobo apesaka mwana wa ye yozefu libulu lya mai lya yakobo lizali o esika ena yezu alembi na botamboli afandi opembeni na libulu lyango ezalaki penepene na ngonga ya midi mwasi moko wa samaria ayei kotoka mai yezu alobi na ye pesa ngai mai na mele bayekoli ba ye bakendeki omboka kosomba biloko bya kolia mwasi wa samaria alobi na ye ndenge nini yo moyuda okoki kosenge mai na ngai mwasi wa samaria yezu azongiseli ye soko oyebaki likabo nzambe akopesaka bato soko oyebaki mpe nani azali koloba na yo pesa ngai mai na mele mbele yo moko olingaki kosenge ye mai mpe ye alingaki kopesa yo mai mabomoi mwasi alobi na ye mokonzi ozali na eloko ya kotoka mai te mpe libulu lizali bozindo bongo okozwa mai mabomoi wapi nkolo wa biso yakobo apesaki biso libulu liye ye moto azalaki komele mai awa na bana ba ye na bibwele bya ye yo okanisi te oleki ye yezu azongiseli ye
moto akomele mai maye akoyoka lisusu mposa ya mai kasi moto akomele mai ngai na kopesa ye akoyoka lisusu mposa te zambi mai ngai na kopesa ye makokomela ye liziba likopesa bomoi bwa seko. Mwasi alobi na ye, mokonzi pesa ngai mai mana, bongo nayoka lisusu posa ya mai te, pe naya lisusu kotoka awa te. Namoni te ozali profeta. Bankoko babiso bakumisaka nzambe ongomba eye. Kasi bino bayuda bokolo bakate basengeli kokumisa nzambe o Yerusalem. Yezu alobi na ye, mama ndimela ngai, mosika te bakokumisa tata ongomba eye te o Yerusalem pete. Bino basamaria bokokumisa ka nzambe oyo boyebi te. Biso tokokumisaka nzambe oyo toyebi. Zambi libiki likowuta na bayuda. Kasi eleko ekoya pe yango esili ekoki. Bato bakosambelaka solo bakokumisa tata omitema na ndenge ya solo. Zambi tata akolukaka baye bakokumisaka ye bongo. Zambi azali elimo pe bato bakokumisaka ye basengeli kokumisa ye omitema na ndenge ya solo. Mwasi alobi na ye, nayebi te mesia oyo bakobengaka Kristu asengeli koya. Tongo akoya akolimbolela biso manso. Yezu alobi na ye, mesi ya ngai oyo nazali koloba na yo. Omboka ena basamaria bayambi Yezu mpo ya maloba mosi alobi. Ayibisi ngai manso nasalaki, bongo tango bakomi epai ya ye babondeli ye atikala omboka ya bango. Yezu wana yango wana Yezu atikali kuna mikolo mibale. Bato basusu naino mingi bayambi ye mpo ya maloba maye. Balobi na mwasi, sikawa toyambi bobele mpo na maloba mayo te, biso moko toyoki pe toyebi te azali solo mobikisi wa bato. Lokumu na yo Kristu. Bandeko wa Kristu, bana balibota ya Nzambe boboto, lelo lomingo la isa to ya karezimo. Ndenge biso banso toyebi na eleko eye ya karezimo, mama wa biso Ecclesia asengi biso banso tobongola mitema, totika ezaleli ebe, tozala bana bamwinda. Yango na sango elamu ya lelo, toyoki mingi penza lisolo ya Yezu Kristu na mwasi wa Samaria oyo azalaki mopagano. Lisolo ezali mulai pe matea ezali ebele na sango elamu eye. Kasi ngai nalingi natikela mingi penza na makambo mabale, to maniola makambo mabale ya motuya ya yambo etali mai. Yezu Kristu auti mobembo, auti kosala mosala mwaye, mosala mwalibiki, akeyi kosangela sangwela mbipayi ya bipayi.
Awa la kisi biso te Yesu Kristo alembi penza a vandi pene pene ya puya Jacob a tindi baye kolibaye bakende kosomba bilei na ngonga midi elenge mwasi wa Samaria mopagano ayei kotoka mai. Awa Yesu Kristo amoniye asengiye mai ndeko pesanga mai na mele kasi elenge mwasi attitude nezala kinini etonnement a kamwe ebandi boni yo juif yo mojuda o senganga e mo samaria maipo omele contexte ezali nini na bonde ko bwakala conflit vraiment ezala kimingi balobi esala plus ou moins ba 8 siècles ba juif na ba samaritain ba bandai koyoka na penza te. Ba juif ba bando considéré ba samaritain lokola ba hérétique ba to baye ba ebi nzambe te ba to baye bazali mosika na nzambe pe ba to baye bazali na vision mosusu. Awa Yesu Kristo asengi mai na mwasi wa Samaria mwasi wana kamwe mingi pamba te juif akosenga ye mai te yango Yesu Kristo alobi na ye soki oyebaki moto asengi yo mai yonde moto lingaki osenga mai mabomoi pe ndeko mwasi alobi pesa ngai mai wana na mela esika wana tokotelema mwa muke eloko ya yambo Yesu Kristo ayei kolongola ba barrière ba obstacle esalaka te ndeko oyo na ndeko mosusu bayokana te ekolo oyo nde tozoyoka lelo na ekolo na biso a awa bandeko bateke na bayaka bazoyokana te a ekolo oyo ngai moluba nakoki kosunga mokongo te ngai mokongo nakosalisa moluba te ngai okola nazali moto ya ekolo songolo nakosunga kaka ndeko wa ekolo na ngai nzoka nde Yesu Kristo aboyi makambo wana ayei kolongola ba barrière nyonso wana lokola pe tozali na eleko ya karezimo basengi biso banso tobongola mitema ndeko oyo azali na ezaleli wana ke ngai nakangami kaka na bandeko ya ekolo na ngai ngai nakosunga kaka ndeko kwa ekolo na ngai basengi biso tobongola mitema totika ezali ebe pamba te biso banso tozali bana banzambe okati ya biso moyuda azali te mopagano azali te okati ya biso muyaka azali te mungala azali te moteki azali te biso banso tozali bana balibota ya nzambe na eteni ya ibale Yesu Kristo ayebisi mwasi wana atindi ekuta kende obenga mobali wa ye me mwasi ya wangani alobi nazali na mobali te Yesu Kristo alobeli epenza alakisi ete mwasi wana ali mobulu ah Yesu alobi ozali na mibali bitano oza na ye siko azali sixième mwasi ya panike akeyi kosala témoignage na mboka bato banso baye alobi antuka nakuta na mesia nakuta na profeta monene bato ntango bayei bayoki Yesu Kristo bango banso bayambi Yesu Kristo bayambi liloba ya bomoi tala mwasi oyo azalaki lokola mopagano moto ya masumu na nzela na ye bato bayambi Yesu Kristo yango biso pe oyeleko eye ndeko moko moko asenga gracia azala nzela ya libiki mpona baninga chacun de nous doit demander la grâce d'être le canal du salut pour les autres non pas occasion de chute pe mwasi oyo azalaki mopagano me akomi messagère à bonne nouvelle biso pe lelo tosenga gracia wana bepai ebinso tokokende tosangela sango elamu tozala banzeneke ya Yesu Kristo tokomi lingile malamu lolenge wana soki totiki ezali ebe so tobongoli mitema ya biso mpe soki tosangeli sango elamu wana tokosepela eleko ya pasika na motema mwasika tika te mokonzi nzambe abenisa liloba lya ye mpo na lokumu la ye mpe mpo alibiki na biso banso amen tosambela e mokonzi opesi mampa malikolo na biso tozali na yino nse oyokisi biso esengo ya bokonzi bwa yo
Nguya tozwi na liloba ya Nzambe ya lelo emona na mokolo na mokolo na ezali ya biso tobona bongo po ya Kristo mokonzi ya biso obileko biso seko mokonzi azala na bino Nzambe wa bokasi bonso abatela pe abenisa bino tata Mwana na Elimo Santo. Lo sambo la biso lo sili, botikala na boboto.